Oui, merci à Bandeko Touboza connecté partout dans le monde. Vous êtes à la biseau des chaînes Tindeka avec Yannick Stopera Tindeka toujours esclave la bino maintenant qu'on peut sabino ba information ba tout les caca sur RDC Babi ça l'a toujours connecté beaucoup ça l'a jamais déçu avec Yannick Stopera. Merci na équipe technique accompagnera toujours Babi Mustafa Malembe le chief tous ala kana partout to kota kana partout to marana partout pour na ka sabino souci ya musala le pas to tambo to kitina commune ya Kiseso Kiseso to zuba moto inde to comme na Kiseso to ye masoleta les plans politiques bozo mona balance na commune Kiseso bomona Mustafa Malema da ko balancer no image bomona gano biso to kota partout to kota ka baki mola to kota ka baki Kiseso to kota ka Masina to kota ka Kikole to kota ka Maluku to kota ka partout pour na kolukela bino ba information boye ba ramener ça koleka na mboka surtout ça kana souci makasi ya bande ko na biso ba diaspora bala na ramener ça koleka awa na Kinshasa mais to kiti na siège awa na koloba troté na otika bino ba interview botande to kiti ana Kiseso ba ramener so les gars ensemble ba ça toujours mobilisé pour na mitiki na bango le 9 wala que c'est démonstration de force mais bon Hollanda intégralité il y avait interview ya bana mboka bandiro surtout ba koloba ana micro ya Next Topira et puis to ko sukisa na interview ya CCT ya bandiro benga CCT pe botala pe bango bazaka ka déterminer ya transition pe to botala kaka awa. Merci na Mustafa Malem l'équipe technique nanga, merci à Rifé qui somme Papi Kelly Rifé qui somme, merci na bande kono surtout bozota la biso, merci à Tantine Mado Mundeke, merci à Tonton Diafo Bokofo, merci à Tantine Nathalie Mundeke, merci à Mima Wetu et Bella Dinganga, merci à Elise Matondo maman na grâce et puis merci à Kwame Chako Galandon Motema Bijuta Tibatala Kabiso, sur mon moment par rapport à show apena moto pena sentir que chaleur moi ça makasi et puis merci à bande ko bota la biso boza vraiment et belé bota la nono makangila et puis Kwame Chako Galandon Motema Bijuta bota la biso boka bande ko chaka biso pour na mission de bomona to kitara partout na ba reportage. Merci pour ça toujours connecté na tiki no bota la image na koya après. Il y a AR Sache Papi Boyou Mwantelema, on n'a pas la Kiseso, allons caler au Yazoroba. Merci de passer parole, monsieur le secrétaire. Merci, papa. Merci, président, représenté par le vice-président, à tous et à tout honneur, Papa Godefroy, initiateur et autorité morale. Il y a RCPD. RCPD! Qui vient de RCPD! Bien entendu, RCPD! Pour RCPD! Merci. Présent moto. Koloka exemple sous mais comment on a mis sur les qui. Attends-moi na RCPD partout. Mais na kutupe réalité mususu na Kiseso. En tout cas, les initiateurs de la RCPD, félicitations. Parti politique et banane na terrain. La bureau climatisé et a même des émanations à base P. Alors na Kiseso pour prouver biso. J'ose croire que dans ma patrouille, surtout à AR, les miens implantés à Kiseso, j'ai dit et je le répète, ils allaient RCPD. Dans Congo, il y a ma conduite AR. Oyo, j'ai un empêchement, honorable de lycée Sanga. Na Congo ya exécutif Jean-Bertrand Wanga oyo tiko kufela mwana na après-midi awa azali frappé moye aya ezate ngaine na ye ko représenter bango na initiative pe na invitation ya initiateur ya RCPD pour na participer na activité monene oyo ya présentation ya ba candidat oyo ba concourir na ba élection provincial au Salama le 23 décembre prochain. Na tout niveau RCPD Kiseso vous allez prêt pour la bokena ba élection pe kolonga yango qui bientôt RCPD Kiseso vous allez prêt ya kokena ba élection pe kolonga yango. Merci na bino message na ngai ezali mo
Biso na kati ya AR, na kati ya ensemble, tozali na projet de société ya munene. Tolingi makambo oyo toza kodécrier sur le plan économique, social. Tango biso tokozwa pouvoir de manière pacifique, tobongisa yango tokorige. Tokotaki na poma tete, kokoma awa ezali pasi. Alors biso na projet de société na biso tokorendre yango public le 9 juin ya sanza oyo ekozala samedi. Tokokutana biso surtout na Sainte-Thérèse ya Njili eza mosika te awa. Kuna tokoyoka message na programme na biso ya gouvernement tango tokozwa pouvoir de manière pacifique par les élections tokosala nini. Yango na opportunité oyo bakonzi ya RCPD koma na initiateur puis na président communal bapesi biso tosengi na bino tokutana na 10h samedi le 9 juin na Sainte-Thérèse ya Njili. Bana RCPD biso tozali parti politique to regroupement ya babandi te. Tozali na initiative pour la mboka na biso ekende malamu koleka ndenge eza lelo. Meeting na biso tokomelaki autorité urbaine, tokomelaki gouverneur, il a pris acte. Et momaki tosala yango le 2 passé, lokola papa Olangi pasteur oyo metomi na Kinshasa esengaki bainime ye nde baautorité basengaki to repousse yango samedi. Ezali mitingi oyo ezali autorisé. Est-ce que bozoka malamu? RCPD tokobanga to tokobangisa? Kimalamu te RCPD tokobanga to tokobangisa? Initiateur alobi nanga lobi na baparti nyonso tout ya AR Moamba moto oyo akoya na bamembre ebele na mitingi koluka RCPD akozala te. Et malobaki na ngai na tutaki moke. Mais quand on a montré échantillon, c'est comme si na komi kondimela yo. Na yango, tant que ça qu'on connaît meeting, kofinga mutu te, est-ce que besoin ka malamu? Kofinga mutu te, kobamba libanga te, kofinga eloko ya mutu te, tokokende ngai bakoyebisa biso, tokomi na Sainte-Thérèse, toyoki message, et puis tosomi na bandako na biso. RCPD! RCPD! Voilà pourquoi AR5 Binoboé, lelo toza mardi, topikali à peu près na 3 jours francs de sala par tous les moyens. Oyo asambelaka apesa message na bandeko na ye na église. Oyo atangisaka ayebisa bacollègue na ye, baprofesseur, baélève, baenseignant, baétudiant. Oyo azana association atangolaka na wentate kaka informe mutu nyonso ke mitingi ya munene ya changement mpona avenir ya Congo ezali le 9 juin 2018 na 10h na quartier Sainte-Thérèse ya Njili. RCPD mpona kosukisa na encourager baautorité ya RCPD ya ville ya Kinshasa. Toza na président nzela moko aza na 100 fois oyebi soki oza na invité ebongaka ye moko ozala na ndako na yo liboso mpo ozwa na disposition. Mais ye aya kozwanga na biro apparemment papa aza sime makambo ezoleka na mituna ebongaka ye kona bakei nzoka nde azalaki sire na parti na ye ezali implanté na kati ya commune ya Kiseso. En tout cas, très sincère félicitations. Plus au RCPD ezalaki na AR, soki ezalaki marginalisé kobanda lelo makambo échangé parce que vous nous avez prouvé le contraire. Voilà pourquoi tokende mosika de Natobola Napanza
juin 2018 dans Saint-Terrain à 10h au Koloka Otokoloba. Merci. Merci Bandeko. Ici, Oyoki Mokonzi, Mela Abeti Mela pendant les 9. Tokokena Kimia, Namoli qui a été Tokoson Papé na Kimia. Bandeko Bala Kiseso, Mela Mokonzi l'équipe en casse. Pona Yango, Nakosi Mabino Tour Yasuka, Mobete la Mokonzi Papé Mabo. Naya Nasopeli, Naya Nasopeli, Naya Nasopeli, s'il s'appelle ezali mokonzi ya mabele ezali bango président Itachi tokopesa ye mpe micro aparapo na ngoma moke yo nayebi elobeli na yo nayebi elobeli na yo président Itachi ntango ozozwa micro okosala campagne ya candidat moko te ya Kisenso okotanga mpe kombo ya candidat te okolendisa nde bana Kisenso bamama bilenge ya Kisenso yozama Kisenso bofungwama oyo président bakonzi balandi bino nasepeli nakosengela bino bakonzi bazala na ndenge balobeli bino bomoni bango baza bato ya logique bon namenaki oyo na ndenge ambiance oyo olinga longola nakolongola tobeta maboko bongo lelo tozala mpe tokanyota bango bazonga toza susu na ngomba mingi te awa bolandi tofini moto te tolobi ya malamu makambo nyonso eza leneve nayebisaki bango ebongama elonga na kosenga na bakandida bongo ndenge batelemi botelema esunga mona telemisa bino botelema botelema bamona bino honorable respect merci merci mingi pour apporter la neno simplicité au Pesca Maloba NCPD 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 aussi koloba nationalisme, équité, paix. Bolingo ya mboka, bosembo, pe kimia. Tala mission oyo biso na parti na biso tozali koluka. Tozalaka na kimia na mboka, kimia ezalaka lisusu te. Tozalaka na bosembo na mboka, bosembo ezalaka lisusu te. Bongo biso tolobi boye. Kongo botama lisusu mbala ya mibale okimi ezonga na mboka pe kote mbomwa esalema lokola bamikolo bisusu na kati ya Afrique pourquoi pas na monde natondisa mina esengo na ndenge bino boyambi biso nandimaki te nakanisaki na koyoka soni kasi soni esili ezali lisusu te Kisenso parti na bino botia na moto ezala numéro 1 RCPD nakanisi na loi électorale ya sika esengi te tokende élection na baregroupement politique biso toza na regroupement ya AR ndomoni drapeau na yango kuna na suka bongo na kati ya regroupement na biso tozi sur le regroupement ya monene oyo esanisi na plateforme misato ya
Yango Moni, ensemble pour le changement. Nous avons la petite icône à Ango. La carte ensemble pour le changement. Beaucoup de plateformes à Liboso des alliés AR. La plateforme est mise par les alliés G7. La plateforme est mise par les alliés AMK. Au monde à Kansi, représentant, il y a ensemble pour les changements. Il y a AR. Les 9 au Sengeli Engida. Pour tous les matins, Makale Salini et Tikala. Vous avez oublié. Makambouya qui est encore. Vous avez 100 000 dollars. 100 milliards de dollars. Vous avez dit à vous voyez les 9. Vous pouvez pas pour les 100 milliards de dollars. Nini. Ça 100 milliards par autre et ça les 9 à partir de 10h nous allons encadrer la présidente communale de tout Itachi comme d'habitude. Il y a Nabino, il y a besoin de Nabino, la Katia, les Yohana. Makambo transport, la Kanisini, vous allez encadrer. Ceux qui n'ont pas de bongo, mais pourquoi? Pourquoi vous avez un makolo qui est un peu sur la makolo terre? Vous le voyez à Tindili, et là aussi, la Kanisi, tu vas dire les Sengo, tu fais que c'est un Sengo. Pourquoi pas un Sengo, il peut se débattre pour l'opposition? N'a notre salle terre. Vous savez que tukokutana koka pamba na maboko ya président communal ndeko Itachi ya kotika komi okipe na bino na sima ewango moko Maybe mambalo ba ke yolandi Shida Fondateur. Papa Fondao. La crise qui sévit en République démocratique du Congo mérite d'être scrutée par les pays amis. C'est en substance la position du président de la coalition des Congolais pour la transition sans Kabila qui rejette en bloc tout argument tendant à faire croire à l'opinion nationale que le point de vue du président français Emmanuel Macron sur la RDC serait synonyme d'une ingérence aux affaires intérieures de notre pays. La coalition des Congolais pour la transition sans Kabila, la CCT, félicite de la prise de position de l'Angola et de la France sur la situation très dramatique que traverse notre pays, la RDC, et nous estimons qu'il est toujours important d'identifier les amis pendant les moments difficiles. Les témoignages de leur amitié avec le peuple congolais. Convaincu par son poids politique truffé d'une vision claire pour la RDC, les présidents de la CCT s'est dit prêt à conduire la période transitoire s'il échait. Notre coalition est prête à diriger la transition sans Kabila, une transition inclusive qui va permettre le retour à l'ordre constitutionnel, une transition qui va nous permettre de préparer les élections dans les conditions conformes aux attentes de notre population et une transition qui va donner l'égalité des chances à toutes les candidates et tous les candidats. Cette transition de 3 ans, c'est la seule voie pour sortir du blocage actuel. Pour la CCT, il est grand temps que le souverain primaire puisse jouer son rôle catalyseur de faiseur de roi et non de quémandeur.